Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, mukolo ya investiture na ye kuna liboso ya population congolaise nyonso, a promettaka bango que ako réhabiliter encore biloko ebele oyo bongo congolais pe congolaise azelaka, pe encore a promettaka que bakachu ebele ya mike mike oyo l'état yebite ekosenga ete ekangama po ete population nyonso asamba liboso ya zuzi soka za bongo nekatelite aleka avec impact ne ideologie pe lisusu alobaka que na ba frontière nyonso ya République démocratique du Congo pe na kati ba ville na ba village ba barrage ou ezanga tina ekolongo obekolongo oyo bongo ezo répondre ba norme ya mboka te nzoka nde awa na loja na province ya Sankuru eza na ronde bongo le contraire bato sakate veut dire bato sakate mibeko oyo mokonza mboka Fatshi Beto atia que ba barrage ya mike mike ezala bango awa la police nzokande elongona FARDC ba kriya moko barrage ya manianu awa ya pata punya zubulu zabala pour na toujours kolia ka bongo population congolaise ya mbongo mingi mingi vraiment ba bita loja oyo ba nyoko moko ebe ko nyoko mo po bango awa soki okoti zamba pour na koleka barrage oyo ipopesa nyama tope mbongo nzokande bazaka kana kati ya Congo démocratique na tina wana mokonza mboka Fatshi Beto armée atinda kibongo ba généraux awa na kati ya village oyo pona kotala pe ko se renseigner ce qui yango vraiment ezaya soloto ba komaki awa bakuti barrage ba bambu le deux généraux oyo ba ki bon ordonnance chef de l'état ba sola ki bongo na FARDC oyo pe la police ba buka ki barrage avec impact nédologie pe population côté oyo ba se pele ki obeko DG ça veut dire quoi direction générale ya recette ya kole ya kole ya sakuru mais yo qu'est-ce que ton problème bino ba sola musa bino tuna luka commandant na bino commandant ya attends commandant ya aya quel est votre problème bino ko luka mbangu so ki ba ko sala payage c'est la police na bato ya payage ba ko sala bato ya direction générale recette direction recette ya province bon rore na bino awa awa eloko musina na ngoza ne tina ngoza ne bon biso ba mo te na tunite bino eloko yo tina na yango ezali bino bon ti eloko mo général na ko na mo ne resonga eloko yo tina na ngone biso doko kuta ce qui occupe en gros, yo cela aussi. Pour le moment. Bien, bon, on voulait rentrer pourquoi? Pour vous avoir rançonné la population. Hein? Tu dis rapport à Bino depuis Kinshasa. Depuis Kinshasa, à Makambo. Hein? Na Makambo tout ça là. Bon, mon toile est quand il y a matin, quoi? Bang. Ça c'est. Contact notre député, commandant Nabino Wapi. Le chef de l'État a lingi les sous biloko oyo te. Ba barrière les sous. Félix Tshisekedi a vali représentant personnel. Mon général, amenez-moi le commandant Plaza. À vos ordres. Amenez-le. Tiens, image, je vois un
Population congolaise yoka kobuka obe kobuka mibeko ya leta eza kitoko soko mokete yeba yango ke mokonza mboka sokolobi obe loko esenge na yobon otosa atoza major general tope nani o mokonza mboka lobi yango de plafond poye azo be fachi beton bongolo meso mwenee.